Raison. Changer diminuer volume ko pona on a problème na biso. Wana paradis. Ileka ndenge. Ezele zonga. Nandona sande bana paradis te alakisa mwa bilamba ya 17 € bake basombi. Elamba sifi nzoto endima ve bokula loba. Blesse maloba eza na te blasima ya likapo. Eh ngai ye mwana mama yo okuta biboye ko. Napesi yo yango ti. Oyo bato toza na live ya pardon. Babolimbisa biso ekataki hein. Ekataki parce que na ngai nazwa bino botala nanu mami 17 € mpo nazwi temps te osala na ndako 17 € hein. Voilà. Aluka ma bien. Oyo bokende meme na talon. Okende meme na talon. Na se. Aza na mbada. Donc batie 17 € na Zara, oyo mpe 17 €. Mokwana nabetaki ya jupe nango 17 €, 17 €. Nayebisaka bino o mama paradis eza na Zara Evry Courant, bokende mbango po bino ozalaka mama paradis so alati abwaki ye mama paradis. 17 €, 17 €, jolie tenue, jolie couleur. Namoni kaka maka eza 17 €, nakotaki na Zara blanche kuna. Ah, bako eza bien, couleur ebetinga mama, efrappe nga. Ça s'appelle du Thaïlande, du Thaïlandais. De il faut De Thaïlande. Au bled d'abord, on appelle ça la mbada. La nous la mbada biso ebimaka ya baden. Non, c'est les Thaïlandais. Biso thaïlandais, biso la mbada. Donc babeti yango na ndenge oyebi ke biloko ya kala babe yango sopa na ntango oyebi ntango ya barumba kala ndenge ezalaka wana bakoma balota batufu wana baseni. Bashe majesté. Déjà motema mabe pa motema bango. Donc 17 €, hein, 17 €, 17 € yango bomezwaka te yango na biso neti elamba bolata ngo na gaine te esimba te parce que yango eza transparent. Donc na gaine ngai moso natie body kani na body na kati mpe na biso bino bika biso deja tobala. Donc respecte libumu okotika libanda te, comprendre, mpona ba âge mpe pusani biso otika libumu libanda te po tomona bamabumu batoboga. Donc balobaka mwasi soki oza, donc mwasi mpo azalaka libumu plat, nsima ebimi. Mwasi akozala te libumu monene, nsima monene, motu monene, ma motu monene mabe omela te. Mwasi mpo ozalaka okatani neti fike fraîcheur blanche kinwa, okatani neti mama paradis Chantal Bolangeso, ozo comprendre. Nayese binonga bacouleur yango nabeteli bino su couleur mosusu oyo nabetelaki bino ezalaki ya jupe na eloko nango ya likolo, hein? Zara toujours, hein? Zara toujours, Zara to tosona biso to na pala na blanche kino na fi fraîcheur odéveloppe na biso teke weekend to na prama mutu tse likambo na mutu tse mosu matama. Oh là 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 là, 2 jours kaka mokana natiki te yango na lie bole na lie na Mingi mais balobaki nde bien te. Oh, na lie nga, il faut que je mange. Quand je mange pas. Quand tu manges pas. Côté nga nasala bino kino nasala bekwani mpona opesa baclient na nga goût. Voilà. Napesaka bango, nayebisa bango bon. Voilà, c'est bon. Mabo comprendre, hein? On est chez Ornella. Ornella réseau eza mwa mobulu. Toya kotala mwana na ndako. On est chez Ornella, hein? Non, oui. Chez Nono. Toyotala Ornella na mama leki na ye Blanche Kino, la fille fraîcheur. Tosolaka pembe. Tokosola na biso. Supu, supu. Supu. Supu, supu akofi te ya lembola. C'est ça le problème. C'est ça le problème. Nana melaki nana lembo. Nana lembo, Olivier fo zonga lisusu mapata lamba su biloko. Siko fo toyebisa soko Werrason Olivier fo zonga mpo oyebika avia na biso. Oyebi na igwe avia na biso. Fo siko vie mpe nde aza bazwa deya message. Po eza deya message oyo ya parade ba star. Oyo eza page ya monene. Donc vie déjà ndenge aza nazwi deya message. La mosusu bato ba vie baza déjà batindi vie bon petit no Blanche Kinwa. Mwana loko Blanche Kinwa. Na mwana no Chantal Bola Ngeso. Bana bata mapata. Balobi vie fausse papa. Yo fo zongo expliquer biso. Nani alemboli? Sergine. Nani alembolaki, nani amelaki ye? Tika mpe nana lelema mpe. Nani alembolaki? Nani amelaki? Nani amelaki? Ah, vie fo zonga. Oyo eza point d'interrogation moko. Ouais. Toyeba nde tokodécortique yango te. Comment bana paradis des stars tozoyeba te ndeni tosolola yango. Ya meli, ya lemboli. Moi, je me pas banga na yo paradis star bayebi yo ndeko mama. Oh ndeko, donc so bomona yebisa bino bomonaka Blanche Kino na page kala mingi te. Sergine, fungola volet. Tozodéveloppe. Donc Kino ndomona na koti na page andokota na page ya chef d'état major leader. Bomona odevelope po ayebi ebele, nayebisa bino. Kota forme azali, kota bele azali, kota mpe mama ebele. Toza mutu. Mutu ekoma tono ordinateur. Totonda. Ya lembolaki, ya melaki. Ya melaki. Ah, vie vie te. Igwe, Igwe, yokoyebisa biso, yokoyebisa biso Wera makambo nini nango nani siko. Fally asali nini? Fally akolembulo, Fally akomela. Engani ye vie likambo mpe eka na 2022. Oka Fally mpe abe abeta mpe stade kaka. Abe korenverse Stade de France. Abe kobuka. Wana orenverse yango. Aigle, Aigle, yo ebe kobuka ngo, biso mpe tozali ya bato bapanzisango, tokoya mpe kaka soki ebukani mpe te. Okota live wana na 5 heures, obana ya yaloba 9 heures, nolamuka 5 heures. Abaki conseil bana 9 heures. Mais Ipupa. Ntango bazo basupu na komela, ozo comprendre. Bozela nano mama ye na kati ndenge nezela bando obenganga sola na bakili nga na sola babenganga pa client nasola na bana Paradis, kasi eza ya client bobenganga, très important. Wana Paradis des Stars, mama leki ye. Namoni moto akomeli nga mama leki, mama leki yeyo. Ndeko ya Chantal Bola, mama Paradis, bapusanaka Blanche kino avanda comprendre na ye nango, asolaka ndule. Nga abeta nanga to mambo ya ndule, mama batoro nabeta nanga te. Nga yo sola trop ndule, comprendre. Raine Kinwa ya yo yango, mon petit frère oyo yango oyo, bambote na yo, bambote na yo, bambote na yo. Ryan Kinwa, Mariam Kinwa, ma jumelle, je te salue. Claudine Kinwa, je te salue. Christian Kinwa, Tambwe Kinwa, Enis Kinwa, on est ensemble. Donc voilà, tosolaka vie ntsone. Na nameli supu, na nalembolaki, na ameli supu, na alembolaki. Toyeba te sikoyo na ameli na nalemboli vie ntsone. Fa azonga ayo ayebisa biso na nameli na nalemboli, comprendre. Ayeba na Paradis toza wana mpona kosalela bino baanalyse ya bien, ya chronique musicale, makambo eleka na mboka, tosola mingi. Ndenge aza moto abandundu tina bolamba misili te, ndenge fo nalamba misili na Paradis. Maram Kinwa, Maram Kinwa oyo yango wana, chéri. Toza tosola bien tsone, na amelaki, na alembolaki. Po vie fa zonga aya oyanola biso na amelaki, na alembolaki. Tozoyeba te, bato mosusu tomoni batie Stade de Martyr na nsima, moto alemboli nani, mais tokoki koyanola yango te, po vie aprécisaki na ye, tatiki biso na point d'interrogation, na suspense. Po vie fa zonga aya asola biso, esa bien, ezala bien. Bana Paradis, bolike, bopartage, ezala bien. Paradis ya bastar, bu Paradis ya bastar, merci beaucoup. Toza awa, toza awa na Chantal Bola, mama Paradis akanga mokili sagwa, eh? Chantal Bola akanga internet sans kisi, sans gwa, mwana poto atongo, mwana poto atongo. Chantal Bola fia bilamba. Mwana mama, mwana oyo, mwana mama na ngai, bino wana trop jaloux. Bino nde tembe ti. Moni t-shirt alati, nakozwa mwana mama na lati. Na oyo nga na olata na nga bwana bino kuna polémique na tata, bomoni Blanche Kino mati akiti ye, c'est moi. Comprendre, bokenda bino bongo te. Amelaki, vie fo zonga. Rien d'héros, chef d'état major. Fo zonga. Bien, fa zonga, tolelika Idolo. Namoni Wera ozonga siko, tozonga soki deya Fally abeti. Nsima ya ye. Nsima ya ye. Maestro mpe alobi Héritier Watanabe asala succès mpona atika bolumbu ndenge atikaka bongo yango. Etikala mutakala. Je te lâcherai pas. Azongisa yango pa ya garçon Omege Nyema na Mais non, abowa biloko na Héritier azalaka déjà. Nazoyebisa. Wata azalaka deya Wata na be quand même. Yo oyebi so toabala pota ntongo. Oh, Wata azalaka deya Wata, Wata bakuta biso na bapoto. Oh, voilà, master, ozo comprendre. Kabiso mpe tokomisa bango bongo te. Ah, eya tosolo makambo important. Oyo bakuta biso deya na poto. Tozala awa tobeta. Na lumamba bongo ko. Wata mpe nani masana biso Fabrigas alekaki na plateau ya Mige Nyema. Ele mosusu Fabrigas balukaka polémique. Te, asoli mpenza vie ne faux, po nga na opesa faute eza pa Fabrigas, parce que Fabrigas atongaki Héritier pa ya danseuse na ye, ke Héritier ayaki na poto, abeti kutu na place moko moke pa jonga pamba, badanseuse ne bazongi. Ye aye na badanseuse, atie bango à l'aise, badanseuse bakimi. Danseuse ya Fabrigas apublia voice wana, guerre déclaration na siko. Watanabe ntango ayaki, ayobi aza goga yango, nazoyeba na Fabrigas zala prêt wana. Omonsko Héritier arépondre mpe baoke guerre rando. Mais Héritier pa ayaki ti Héritier abi akima Wera na poto te, yango bamisi bakokimela poto te. Héritier so ayaki pa Noli. Ah, Héritier répondaki. Héritier ayaki pa Noli, mais nga siko nakopesa faute po Fabrigas, danseuse ndenge tabande kopublier baaudio. Ok, balisolo bakimaki wana. Voilà, c'est ça, ma chérie. D'accord, lisolo yango eza nde bongo. Eza nde bongo. Dasusu abinaka binaka na pampambana. Nayebi te. Ye sikoyo Fabrigas. Bozela une bana azongisi pesa na Sergine. Mon téléphone. Mpo naswana kilia na ngai Blanche, naswana kilia na ngai te. Bafali bazala. Comprendre, bana paradis, tozosola bana awa, bapele ezokota Chantal. Me baclient te. Yo takitiseli nga meme na bato na nga sikoya bapene na ye. Mama e Nzambe o nakomi su baloba nini na meli, nakomi su matama babani na meli ase 4 babani na meli. Lâche qu'il a vu fraîcheur, ma sœur, ma sœur, toi tu sais trop bien. Une nga mwasa na nga pembe, ndeko na nga botama mundele azala na bakento te. Eza te, uta wapi ayo couleur d'origine ekota ngungi te. Mwasa pembe akota ngungi na ndako te. Akota te. Ya solo. Bon, biso toza mingi oloba te, toza beka igwe ye. Ozosolola. Bango musique nde tozongeli yango. Fabrigage babi atongi. Likolo tosola ndule. Siko Fabrigage mpe lelo abete pa jonga na yo. Chantal Bola, yo ozaka star. Nayebi komasa. Ocomprendre, osola makambo ba star. Omoni conseil te, nazoloba na yo mpo oyo ozaka star, solaka bastar po ezaka. Nasola bavie yango ebele ebele, mais nafula bango mpe tona natikala. Te te, mais fo sola bango mpo yo oza star. Mambango natutanaka mpana natika mambala mwanazalaka so nayebisi bana paradis ke nayo obeta masolo ya miziki, mwana nalembi nanga masolo ngo. Na comprendre. Bapesanga mpe mwa kanda, bavion nakenda na bango mpe shosho. Tokende ngo mabe biso nzoto. Notolobela mopao dernièrement awa, namoni na change mwa vion mwa change. Epi abeti mobondo na mbato, bato so bacomprendre te style wana ya na États-Unis ebetama. Mais style yango yango wana ti mota moneli bango mobondo, mais fa tomona démarche ne baofilme ndenge azotambola, ezalaki te video. Omoni congolais arefe, omoni style wana via obe numérique ebetama déjà. Ebetama kitoko, moni bafoto nango babimisa. Ezobetama déjà. Mais biso tobetaka biloko, tolandaka star oyo babeta États-Unis te, mambango ezalaka bongo te. Yomona na boya kolobela su bavie yango, mwasi oyo nayeba mosusu basala boni te, na nza trop brutal na yo, nalingaka te. Te, yo star kosola batoro toto pia yo pesa batoro ebele makambo. Nazala trop brutal, na namelaki. Bastar. Na namelaki, na nalembolaki. Osolaka bato mosusu na nalembolaki, na namelaki, na nalembolaki. Ye fo zonga. Omoni Wera ya foti ya Wera. Eza bio kozonga nani ameli na. Siko mama azoloba bango, nazonga na kosola bastar, nazonga na kosola bango poko ba nazonga na kosola na bango poko mafula bango, naloba na ma paradis. Nazoloba no na bastar. Sikoyo neti makambo oyo yo olobo, vraiment yebisanga papa, mama, papa olobo nde nalembolaki, nde namelaki, omoi te mutu na ngai akotisi ngai neti bulu yeke na mutu. Omoi guerre ekomi kitoko, bayaka na boyela biso makambo so tosala baanalyse. Wata kotika te, oki nayebi moto na telegoga. Namonaki yo na plateau ya Mige. Papa moko bo bakomi na guerre. Te, guerre wenge maskile esotaka. Non, ata babi wenge ngo. Alobi noke wana eza. Siko bango bazalaka bongo ntango bitumba, siko bayo défendre papa bango. Wana eza wenge, eza neti biso makili ekosote mais. Siko mpona vie Nzora, yo olobi nini mpona vie Nzora? Makambo nyonso vie Nzora ndenge azalaki epa Wata, aboyi Wata, aboyi pota Wata, tosala makambo eza très important. Nga nabengaki ser wana tolo molunge wana, nga nalingaki ete limbisa ngai e motu moto azo awa motu azosola ser wana neti nga napose ser wana neti nzora alati mpe perike mais nzora zonga mwana mwasi na mwa mpe na perike na perike pesaki ye bien. Nalobi neti mamu nzora asali azalaki epa wata bulu ebekeka mbamo azongi epa Kofi mpo ye asolaki Wera mabe, yango bapesaki neti suspension mais ye neti na écran ke neti basoli ne mabe, Wata afingi ye ya mama na ye, babe alakisa baepreuve, epreuve mpe eza te, abandi kobungela Wata. Mais kobosana te, Chris ndo abanda musique, moto amema ye poto, moto aliboso ameme poto, moto aliboso ameme poto eza Wata. Sikoyo ndenge aboyi Wata bongo, yo sikoyo olobi ni Blanche Kino azongi ba papa na bi, azongi na ndako nepa vie mopa mokonzi. Yo sikoyo mama mwa ndenge botia biso bakere, biso tosola biso na ndako, botia bakere te, bolingaka so makambo mabe ya bino wana, tosola bosola bamiziki bino boye ndenge nini? Olikaka makambo ezanga ntina. Po mose pota mpe matamo nakomi nango quand même, j'ai des jours là. Comment il est belle, Fatal. Place kino yoka ndo oza pembe, tika boye ko. Ma chérie, tika ko. Yaleka. Yele weekend. Weekend ayi ndaka mwana. Weekend yango elengi makasi. Weekend oyo ndaka mwana. Tosola bana paradis. Tosola pembe. Ocomprendre? Viens Njora. Viens Njora, viens Njora nga conseil na kopesa viens Njora. Nalingaka vie obengi Héritier Mwano. Oyebi eloko wana vie eswi nga eh. Yo obengi Héritier Mwano. Amaiti wa vie na age nini viens Njora? Eh viens Njora. Otike na mikoko me bokokisa 50 viens Njora, Héritier amaiti wa vie obengi. Nayebi pe te soki bango na bango baleka ba age wana te, bato internet. Baleka yango te mama, yango natikela bango moso bango mikumba na bango. Viens Njora. Viens Njora, yo obengi Héritier Mwano. Papa biso aleki papa ya bango, obengi Héritier Mwano, moto amati yo avion na kimokolo e viens Njora, azanga mutu ko viens Njora oyo okotela Héritier makambo, Héritier apublie afingi yo ya mama, noyaka na preuve, preuve eza te. Viens Njora, omoni Kofi ata memi yo poto lelo na lobi, poto ya liboso moto ekonta na mokili ndeti nga Claudine Kino, moto amatisanga avion, ocomprendre? Poto ya liboso moto ekota na mokili na vie ya motu, Héritier Watanabe amaiti yo avion. Viens Njora, zala bien na ye, na Bible ekomande biso te, nakofinge te, naofingele nini? Azala bien, nga na regeta kaka obenge Héritier Mwano te, po Héritier akozala mwano, abenge mwano, efali aigle, Héritier Mwano. Papa ya mongo aleki papa ya biso, oza makasi vie na mongo biloko na mais vie evanda place moko. Ye njo nga na kobenge mwa mwasi te. Ah, perike ngo alati perike, perike ngo mais moto atindaki alata perike manzaka, mais po alata na robe mokuse, balobaki na talon ti asoki kaka perike. Oui, manzaka babi alata perike na talon, so ati perike na talon, moto apesindaki efia na manzaka wana, azalaka na kisasa, alobela mambo bilamba, alobela mambo bilamba ngwanzu wana. Odile menge yango na perike mpe onso batie mpe maquillage ya ma bien, mwana mwasi ya bien te. Te, na bi Odile wana azalaka na kisasa. Ayebi na bango te mama. Nayebi otala ngo makambo wana kusu te, teme bamise babenga. Mama obeti mepo ya nini ko Blanche? Bokota. Tika na vanda nanga, obeti bango mise babenga, nazala na kande musicien moko me Blanche, monsieur Fally. Nano boloke boloke, ozwa linete eh. Chantal asomba linete ya 900 euros. Alela linete na moto azwa ovila na Cyprien nzo. Apesi ye boloke ya makasi na vie. Topesa ye na mokanda. Eh, na mokanda boloke boloke, zonga azwa kiti, vanda ya koyoka biso tozosola. Omoni e omoni yobi ke moto kanisi yanga aye, topesi ye mwasi, topesi ye mwasi, apesi ye mwana mokanda mpe. Boloke lokoli boloke, evanda tia kiti, yoka, botika ozala mabe na biso bata poto, bozala poto, bozala lokola boza te, mpo ani mpo tolembi. Yo mosu oyekasaka siko na elola libanga mpana biso za bastar. Ah, boloke. Yo opesa ata bato bonjour te. Eh, boloke. Aza ingrat. Azona mokanda, azona mokanda, azwi na bambongo na banyonso. Flore, c'est mon parce que bien Flore, yo mokolo akuta yo nde kobeta yo. Flore, comment je vais te défoncer tout, Flore, un jour je vais te voir toi. Je vais te niquer. Ah ouais, mutu no bomele moto. Nakobeta yo. Oh, omoni komona na château bon. Flore, omoni yo. Te, c'est la famille. Bomele moto. Je vais taper. Obete. Non, je vais Flore. Te ndeko mwana kono. Beta yo Flore. Omemi ngo natindeli message na YouTube mpo kobalekela na naluki yo mikolo na château d'eau pendant 3 jours. Boloki omoni moni toteki yo lelo. Nazwi yo. Omoni. Yo panzaka nga sango. Ah, Fleur nakobe omoni mokolo nakomona Fleur nakobeta yo. Yebanga ko makasi te. Abanga nga te. Kombo na nga na château d'eau so akutana ngo na place akenda kotelenga na kombo na nga ba nyonso ezonga na matoyi. Oh. Fleur natindeli yo message. Boloke bozala bien na mwasi na oyebisa mwasi na yo nga napesa yo. Bozala bien nde boboti mwana ozwi. Te tosola makati Blanche Kino ya Boloke. Kati Blanche Kino vraiment. Donc tozo mukanda vraiment mais franchement. Ocomprendre ya Boloke mpo leo tomélange nyonso. Franchement. Eh. Boloke solo na mwasi na yo akanga monoko na ye. Wana komi rando te, rando te. Rando te. Ye rando te. Wana komi rando. Te rando te Chantal. Omoni fi oyo. Mama ndeko na biso to bomi. Ndeko nani? Andeko na nga te. Soki ndeko na nga akoki etonga nga te. Aza ndeko na nga te po bato bayebisa nga makambo akutanaka na ye. Obomele moto mami ya. Boloke omoni ngo obeta Flore. Zela. Flore c'est mon pas. Yo soko boloke orattrape makambo nyonso ngana tosololaka te. Eh boloke. Mama aza un grand garçon. Makasi. C'est que bien, c'est que bien, faut yebaka mpe source. Omoni mwana clip pantalon malonga mo basket malonga. Te, c'est que bien, c'est que bien, faut yebaka source. Suksi. Obosana Voilà, bosani suksi. Eh boloke. Olebisa bato koinede ba musicien. Ma mingi. Nalingana ba combattant te mais bokeba bokomisa combattant. Mais nakota na Ebi combattant esili yo kaka. Esila bo boketu moyibi. Oh! Tikosola biloko wana ba vieux combattant te te ngai ninga otuche ba Eh ngala ngala mutu ba musique eh. Te blessé te comment tu viens ba combattant te point yo na comprendre. Eh mais c'est ça je te dis. Non mais na combattant te. Te non ngala kuna so. C'est que marche des fois. Eza vi na yo wana ngai mano tu mafumu bazolia bato ba mbongo. Basenta basaba bato. Alele ya koko ya soko. Ya sokoko, ya sokoko alekaki na Kofi. Apesa boketi 350 000 euros. Chikoloba. Bongo boketi atonga te eloko na Congo. Ata mbandaka te yo. Na bongo na mbandaka atongeli ba parents na ye, atongeli peuple oyo alelaka. Azwi matama tie boye peuple. Place ya moto ya mabe, tikosala. Wana atongela peuple. Te boma moto wana vie na biso te boketi. Balongelaka kuna bakombata. Nga ko batumbolanga te, kombata soko tumbolanga tokobunda. Eh, combattant. Bomona Blanche Kino eh, ah batata bi babunda na combattant. Ba ba vie na biso. Mboko ezanga ba combattant mabe, mboko nyonso ezanga ba combattant na. Ya bango ya miyibi. Babundela biso mboko. Ya bango ya miyibi. Babi batiki musique ezongi. Etaki na se. Baba lo tele ya kitso soko so par semaine azwa 5 mais asomba miso kaka 2000. Munda ko munene te. Sergine pesa na benga bazwela biso taxi pa papa tozonga. Week-end esili. Tozobeta ye mwa tour. Nakutana ndeko na Blanche Kinwa, toi pas petit. Le week-end, tosola na biso bon. Prochaine fois bomona Blanche Kinwa tolobeta ma émission parce que Blanche Kinwa yebi trop par rapport à ba musique tout ça nga sina bimana. Donc Blanche Kinwa yebi trop donc pesa bino ba information. Ba information ya musique eleka ndene moni mwana bi mikolo tolita mikolo. 2 minutes hein, 2 minutes hein. Kodeli esala bien na mwana mama. Iliu. Osola pembe. Swaka bino te bozela nano. Mi mabe. Bon. Bientôt, moi, je vais rentrer chez moi. Bazola ngai taxi, je vais partir. Toi, la Blanche Kino, moi 10 minutes na bino. Parce que je peux pas rentrer chez moi minuit. Na sujet nde ya meli supu alemboli sani. Mais moi, je vais moi, le roi de la forêt. Aya, fazonga. Le roi de la forêt ya. Je fazonga. Yo makambo soko aye atolekisi to na bavie alobi nini. Alobi nini alobi nini. Nakomona ya na ye sikoyo toyaka so Fally abeti. Aye voilà, atikeli biso lisese. Atikeli lisese so Fally abeti asali plein. Donc bango ba liaki. Totala mpe kaka mama ndenge ekende concert wana Fally yaka. Na septembre si je me trompe pas. Tozela Ipupa abeta na stade Kamanyola, tokoso tosola yango, tosola tout. Bolaike bokolaike video ndeni bosola te boye bolaike. Te bango balingaka mama musique te bango. Bango ma musique YouTube te sikoyo so tosola musique tokota na YouTube. Mpona mpe na YouTube. Tokota na YouTube tolamusi YouTube bango na mama musique. Tobeni page tobeti mpe YouTube. Tobeta na bango de côté. Bayoka. C'est ça. Tozosolola. Parce que bape samedi bamosusu bake bafeti babimi bato bapréparé banini te tobima na biso. Voilà, moi je vais rentrer. Sergine pesa no nabenga mon chéri azela biso voiture tokende. Papa Paradis. Ah e nango azwa train oh liboma te mwana. Mariam Ekino ya yo yango wana. Ryan Kinwa, bambote na bino, bambote ebele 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 ebele. Tozosolola kaka, tozodevelope na biso to tozobima na biso. Donc voilà, donc na namelaki, na nalembolaki, toyebi te, na namelaki, na nalembolaki. Donc oyo makambo mosusu abimisaka. Ya somo, nazoyebi so. Héritier alobi Fabregas akimaki na Poto, yango bamise. Akimaka mpe na Poto, Fabregas. Mais faut Fabregas azonga expliquer biso te. Fabregas abi Héritier azokosa mo mpo bafanatike ya Maison Mère balinga ye. Balinga ye, mais ya komilingisaka makasi te, mpo Héritier déjà afingaka papa. Papa, eloko nyonso babongisaka kaka. Fabregas, nayebi eza nango wenge akokotelanga mote, nayebi bino nde bokenda makila na bino esotaka sotaka. Fabregas, mumpe na misiki ezalaka te, nayebisaka yo. Moni mumpe, ntango obandi koya so na pardon te, oza motu na ngai ya maestro. Makambo oloba fo asimaka yango, nalingi so makambo ya pardon te. Ndenge oyaki liboso, mumpe na misiki ezalaka te, résistaka te ya maestro. Okomona Fabo, papa soin, okoma soin makasi, papa. Papa soin. Papa soin, okoma vraiment soin, eh, papa soin. Mais ozonga sikoyo oyebisa biso ke TDK. Fozonga na plateau oya koyebisa biso. Bon, Blanche, ki napesa badélicace, nasisa makambo ne baFabregas. Nga nabenga père azwela biso taxi, nous on va rentrer. En tout cas, week-end eleki bien avec Blanche Kino ya fi fraîcheur, avec Ornella Mopongo. Ya lemboli. Ameli supu, système ya mikolo oyo Ranson, il faut zonga oexplique biso mama na plateau. Blanche Kino abi vie, faut zonga oyo explique. Nga benge Igwe, Igwe azonga oexplique biso makambo yo lobi. Yango kaka moto ekomi polémique. Yango mikolo eza na internet. Ah bon, yango moto ya na actualité, bapali bino bayebaki te, yango moto ya na actualité. Ah bon, nga nayebi te. Donc yango wana biso suna mingi aloba te, tokomi na suka. Opesa badélicace. Bon, badélicace na bana Paradis, Kingasa na suka, chef d'état major babi, bamama d'honneur babi, batinda masasi, bare d'héros, Bijou Mobondo babi, passeport rouge ewaso. Bon, nga na okotala nga palais, nayaki nakitaki kota Paris, mpo biso ozalaka na banlieue. Yango nayaki kota Paris, tokutani na mwana mama, tovandi na biso na ndako ndashiki na Paris, tofungoli na biso caméra, donc tosola. Babi oyaka alobaki boye o Fabregas abwakeli Héritier, bombwakela. Bon, nga nakota osu na monde ya musique mingi te, mais na Blanche Kino tozonga no na monde, po oyebi sikoyo le problème ke nayebi biso nga azala trop brutal, parce que mama. Yo sikoyo na olingi. Nazonga sukuna mpo nazalaki déjà, nazonga. Nalobi ke yo ozalaka star. Mona miyebi te, nayebi na ya star. Kasi yango nazoloba. Soki yo ozotinda nga nazonga kuna, oyebi nga na brutal. Te, fo ozonga kuna, osolaka bavieno baanalyse normale. Po star asolaka masolo ya bastar. Nabandaka kosola masolo mama te, namemaka ngambo na Héritier, ozalaka na rando na. Te, insulte te, yo oza déjà mama Paradis. Te, nazalaka na rando na ye po amakaka le roi de la wana forêt. Tosi tolekaki. Te, amakaka le roi de la forêt. Nga siko nayaka kaka soki musicien moko boye ya mokie amake mokolo lenga, napaka na mama Paradis, napesa bango sisi, napesa. Mais Robino Mundibu abungaki. Nalingaki te garçon wana, otengaka komone po moti na bamusike tu na bamusicien tu, nalobi na compte te, nalingaki te. Blanche azalaka musicien. Olomba. Oh. Olomba. Olomba. Oyebi mpo alotangi kombone. Olomba. Oyebiki. Olomba. Wana dasine. Olomba. Ya solo, tikaloba boye, dasine eza bongo. Kolomba ye papa Kolomba. Eh, Kolomba. Omona Kolomba. Ye baba Kolomba. Kolombango nini? Asoli bawenge na divagation tie, aboya ye bavie. Nga mwaki impoli, namonaka elongi, namonaki très impoli. Natiaka musique na ekata bete kulumba, bakangaki ye wana nani, bakangaki ye kulumba. Ye mo fa nyonso azoloni asalaka na Kolomba, so eza bétise, so eza ye mo ayebi. Bon, je suis désolé. Bon, aza artiste ya mboka, bon, a congolais, mais nga natalaka musique ni, ça m'intéresse pas. Ye alinga. Aye afinga bamikolo na ye. Akumisaka avene lifa bavie na ye, bafere aboyaka bango, banzambe ya bayembi aboya, bapapa Herve. Ye Kulumba komine Kulumba, ngai ayebaka na Kulumba. Kulumba ndenge? Gasi na ye. Nochapotie komine Kulumba. Komine Kulumba. Dasi ne Kulumba. Kulumba. Ezanga sente, ezanga nika, dasi nanga Kulumba. Kulumba komona waka mo bato na internet Kulumba. Nga nayebika dasi ne mo oyo erene biso tya nanu beyeti te. Ye wana tya boye, ye wana. Ah, ye wana nayebeka danse ala mpona mwana obina bino danse mo trop vulgaire. Ata kulumba fo explique biso tu kulumba. Eh, bapomba te, danse bapomba te. Ah, akona mpe mwana matete eh, mpo badanse bongo te. Azali selo alobaki azaliaki. Ondeni ye selo wango ye moto yeba mo miziki abia. Azali te, aza na ye Poutine. Te ye non, oui, Poutine aza. Ah, comment le Poutine? Eh, Poutine aza. Bosola ndule, bosala bien, boyela biso batualité, bobomana. Nga meme fois Bugasi na Héritier bobomana. Nga atindi bino bobomana. Nokotela aza na te Fabregas munda nga goga vie na nga. Ya bokota bobomana. Oh, wana conseil opesa bango nde. Pero bongo le baye na ba plateau mama yango na oloba noki guerre ezali oyo ayaki pa nolita mo aya répondre. Moto akala Héritier ezongi na internet. Ya solo. Mais je te dis. Esala nango eloko te, si totala yango. Balobi Fabregas moto azongisi yango. Elonga bafani kaka o eyeka bafani. Bon, totiki bino, bonne soirée. Moi, il faut que je rentre chez moi. Blanche, malamu. De gros bisous. Tokutani lobi dimanche. Dans le logo comprendre ezalaki kaka délit, topesi bino baindice indice, tobeti masolo mo ebele ebele ebele, mais bo comprendre. Allez, gros bisous. Boloki oza na problème na ngai na Chantal Bola. Le chum de problème okebisi de fe ofisemo mpona bindeko na biso bomela ye moto oyo soma maboloki esusu. Natindeli maloba mpo atonga ngai na château, oyeba mokolo omoni na château na obete bango. Obete bango. Po echoke te, yango natindeli ya message. Sans explication. Sans explication te, ayebi esuka so atonga ngai. Ngai ayeba mama non, je vais te niquer ta race. Kata life.